chaîne barrette. Balandi bande kobana na nzambe bisika bozali to pesi bino mbote lisusu na mokwalelo nzambe ko sala biso grâce ya ko telema lisusu ya ko se présenter ya ko kota na bandako na bino na nzela na émission oyo la présence de l'Éternel tika bisika bozali kola pambola yo ak pambola papa maman nebiki boze belé bozo landa biso nebiki boze belé boza disposé pona kolanda lisusu émission oyo tobengaka la présence de l'Éternel nzamba pambola bino liboso na bino pasteur Mukendi Kabea tika kola pambola bino bisika ozali na mkwalelo toza na temo tokolobela pe koza lipamboli makasi tika kolo azwa lokumu tobondeli Père to bénir émission loin de cette émission tout ce que du diable au nom de Jésus-Christ. Saint-Esprit, Esprit du Seigneur, sois avec nous au travers de cette émission. Nous prions que Batunyo Sobal Nabiso Bazala édifié, consolé, instruit, béni, délivré au nom de Jésus-Christ. Loin de cette émission tout ce que du diable. Amen. Et si vous avez Amen. Na pourquoi le lot on a thème tokolobela. O tolobi thème na biso zali Dieu parle ou bien Nzambe alobaka. Aza ikekote mais aza Nzambe alobaka asalaka atambola ke longo na bato Emmanuel Nzambe longo na bato. Thème na biso yango wana. Verset toko exploité o toko salela lelo eza Job 33 verset 14 à 17. Job 33 verset 14 à 17. Nde tolobi que thème ezali que Dieu parle. Tokoti pona koloba. Ma comme lobi Dieu parle, plutôt Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Et on ne prend point garde. Verset 15. Il parle par des songes, par des visions nocturnes, quand les hommes sont livrés à un profond sommeil. Quand ils sont endormis sur leur couche. Plutôt 16. Alors, il leur donne des avertissements et met le sceau à ses instructions. 17. Afin de détourner l'homme du mal et de le préserver de l'orgueil. Amen. Que Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Il parle par des songes, par des visions, par de profond sommeil, un léger sommeil. Nzambazana ndenge bele akolobela batu. Alobela kabatu na prophécité que prophète sakolaka kate. Azana ndenge bele akolobela batu pour que le kumpe kembo ezonge pa na ye. Kasi makome lobi boyi. Ta nzamba oloba batu ba prêtaka attention te. Batu bazala ba prêtaka attention bazali na batu pe ba prêtaka attention te bazalaka. C'est pourquoi ma commune dit que Dieu parle, il parle par des visions, par des songes, quand les hommes sont couchés, couchés sur leur lit, et il vient maintenant pour la kolobe la bango. Nzamba lo baganazela ba prophète, nzamba lo baganazela ba songe, nzamba lo baka, nazela ba prédication, nazela exhortation, nazela enseignement, nazela ba conférence, nzamba lo baka. Na ba voix audible ou bien na voix intérieure. Ozoka mongongo nzambe koloba na se na yo kolobelo makambo. Donc mwana na nzambe nyonso o azo sambela pe mutu pa sambela kate nzamba kolobele pe na ba songe na ba vision na profond sommeil nzamba yaka pona koloba. C'est-à-dire que na kotanga verso yo tomona que Dieu a plusieurs façons oa etilizaka nzamba koyaka na via mutu na forme mogote to na lolenge mogote po komoneka kokani na moto nzoka kokani na moto penza te aza nzambo asali moto na lilingi na ye matikali nzambe kaka abongwani te makome lobi ke ndenge alobaka wana eza mpona kodetourne moto na likama pour que mutu akwea na danger te pour que mutu mabe simba ye te. La verset 17 bilobi afin de détourner l'homme du mal et de le préserver de l'orgueil. Donc soka linga kwa na mabe na ndenge nzamba aloba na ye
moya quoi na danger ezate soka prêtaki attention na message ba memela ye mais soka prêtaki attention te wana ta mabe koya ekokokisama na vie na ye po akebaki te na message ba memela ki ye ou bien na message ye moko azwaki parce que eza ba message mususu basakoli mpono te mais yo moko na ndako na yo olali omoni ange na nzamba ye azoloba no makambo ou bien omoni moto ou bien omoni pasteur na yo évangéliste docteur apôtre mutu na nzamba etilisaka ne lolenge nzambe moko alingi olali na butu omoni ye azotransmettre yo message ya nzambe soko olamuki lobaki obosanaki mpe te molamuki nango ntango olamuki okoba nalotaki ndoto mo boye na boye elobi teke soko olotaka bandoto ebele okomi prophète te loko olotaka bandoto ebele olamuki obe ngai nakomi prophète te obimisi mbunda osali bakiti okesomba olobi nakomi prophète te kobanda okende mbangu mona makambo ya nzambe te mpo ntango ekomplike liboso okomprendre ke obengamaki nanu te otelema lokola mosako lokola ministre ya nzambe nanu te lokola révérend ou bien révérente nanu te makome elobi ke ntango nzambe aloba esenge moto aprete attention nzambe alobaka mpe na bacirconstance okoza mpe neti na mboka bozali bacirconstance makambo ndenge ezosalama bato baza na miso ya komona kososola ezaka te po ozala miso ya kindoki te mais ozala miso ya molimo mosantu la voyance divine la voyance que le Saint-Esprit donne ou bien un vrai prophète ou bien moto bandoto ya solo oyo nzambe alobelaka ye na bandoto mpe azotransmettre yango na bato oyo baza bien disposé oyo bakocomprendre yango eza bandoto mosusu okolota kasi ocomprendre yango mpe te ezalaka oloti mais osenga okutana na mosali oyo aza na facilité ya kointerprete bandoto aexplike yo ndenge oloti mpe lokola esilongo bani enfin kozwa éclaircissement sur ndoto oyo ozwaki ekoede yo sikoyo bakobondela bien okozwa mpe ndoto bapesi yo verset biblique na verset wana okozwa mpe soki otanga okomprendre te obengi mosala na nzambe oyo aza na bakapasité wana nzambe apesa ye akotanga verset alimboleli yo eza na bana moko mpe oyo tozokamba balotaki ndoto bapesi bango un verset biblique na butu batangi yango 10 fois bakomprendre te mosala na nzambe mosusu mpe alekaki atangi bakomprendre yango te bamoni kaka alobi mpenza te ndenge ndoto yango elobi okomona ke motu so akoloba no ndoto oyebisi ye ndoto na opito ainterprete mosadiki alobi mpenza te mpe akomi mpenza te esika ndoto ono ezali ntango tolekaki par la grâce de Dieu nayesi bango bopesa verset natangi verset na miso na bango nabondeli na bandi oloba ntango na bandi oloba bacomprendre interprétation claire nette ya ndoto bazwaki nzambe alobaka mpe bokota boza na kati ya priere okangi misu moke ozwa vision moko boye bobondela monike eloko moko eleki yo bobondela omoni eloko moko ya paraître okobonda osanti mpe oyoki mpe mongongo nzambe aloba no naza litoi mwana na ngai boye na boye na boye na boye okoyebisa mokambi bozali pene ke nayoki nzambe ekoloba na nga boye na boye mpe ekozala très important tozokoba mpona koloba nzambe alobaka na ndenge ebele tomoni na verset biblique na Matthieu chapitre 1 verset 20 tokotanga Bible elobi boye Matthieu chapitre 1 soko oza na Bible mpe na ndako okofungula mpona kotanga totangi Matthieu chapitre 1 verset 20 Bible elobi comme il pensait voici un ange du Seigneur lui apparut en songe et lui dit Joseph fils de David ne crains point de prendre avec toi Marie ta femme car l'enfant qu'elle a conçu vient du Saint-Esprit. Atomoni Joseph fils de David
azalaki na prophète pene na ye te, mais na kati ya kolala na ye nzambe ye na songe na ye kolobela ye kotransmettre un message koloba neke koboya mari te mpo zemo aza na ngai euti na saint esprit. Nzambe ye kolobela ye au travers ya songe etango alamuki anote ke nzambe akebisi ye ke asala mbeba te. Okolota ndoto na kati ya ndoto na bato biso ke keba kosala mbeba te, keba na marche na yo, tambola malamu mama na ngai, tambola malamu papa na ngai. Na kati ya ndoto olamuki yobi ta ndoto naloti mabe emoi baokebisa ngai soko sosoli yango te okutana moto na nzambe aza na ngolu wana oyo ako ede yo pour que danger ekomela yo te. Na verso mpe tomoni Joseph alotaki l'ange du Seigneur est venu pour na kolobela ye, ange ya diable te mais ange du Seigneur. Nde totangi na Matthieu 1er verset 20. L'ange du Seigneur est venu et lui parlait que Joseph ko réagit mabe te, kosala mabe moko te, koboya mwasi oyo te, zala na ye okoza pe olota ozala mwasi na yo na ndako olingi oboya ye kaka pamba, me molimo oyebisi yo koboya ye te. Soko boye makambo ekochange, pasi ekoya, complication ekozala, moto aza na mato ya koyoka akebaka. Bana mosusu oyo tozokamba na butu alalaki mwana ngo lokwa apusaka tarsi aloti na butu asala accident mutuka epanzani mpe ye akufi na ntongo alamuki babengi nga na ye besinga parcel aloti boye na boye na boye ke nasala accident mpe mutuka ngo epanzani na nga nakufi. Nayebisi ye omoni ndongo oloti ndoto wana, nayebisi ye sala offrande mpo na ndoto wana oloti mpe tokobondela enfin ke nzambe asala miracle yo kufa te, liwao baolukela wana ekosimbo te. Ndeko wana asalaki offrande tobondeli, nayebisi ye ata mutuka ekosala accident yo okobima sain et sauf. Na bondeli mpo na ye nayebisi akende. 2 mois après asala accident mutuka epanzani mais abimi sain et sauf. Mukolo mutuka ayeka kotala mutuka apense kutu tata la chauffeur, donc ayebaki ke mission azalaki nango po azwa ama moto na nzela voiture wana ekokisamaki te. Ye aregrete ka mutuka mais aregrete moto te. Donc ezala bato mosusu oyo baolukela bato liwa akoza apesi yo mutuka, apesi yo swati ndako, apesi yo swati eloko songolo, mais ayebi ke ndenge aza na plan wana ya molili alingi alekisa yo pito alakisa yo te me alekisa yo mbeka okufa oleka mbeka okende kosalela ye mpo ya bagradine mata. Nazongi na likambo ya Joseph. Tu vois Joseph pendant la nuit l'ange du Seigneur est venu mpe aye koyebisa ye Joseph fils de David sala keba okwea na mbeba te. Sapete siko ozali nzambe alobaka na yo mpe na basonge na ndenge ebele alobaka na yo pour que okwea na danger te. Nzambe alobaka na basakoli oyo bazoba makambo ya solo. Lelo moni domaine moko tokwe eza kati na bato ke tomona ke bato ebele bazoba ke basakoli ebele bazotia bato makambo ya lokuta. Basakoli nyonso te bazotia bato makambo ya lokuta. Bato bazotia makambo mabe mpe bazoprêche bien te mpe baosakola malamu te. Nde bato balingi bazwa bango bapakola mabe wana basakoli nyonso te. Eza bongo te. Ya lokwa mosakoli moko akota na ndako na yo akoti asakoli ti abike bakiti nyonso eza na milimu mabe, bakiti nyonso eza na milimu mabe. Osala nini? Ozwa bakiti wana bimisa yango libanda siko mpo nazwa yango ye mosakoli wana azwi bakiti wana ake nango lokwa eza na bademo donc ye akomema bademo na kati ya ndako na ye. To mosakoli ye asakoli abike mwasi mobali no wana ata mobali avi na yo te siko ata mobali avi na ye te siko mwasi wana akoma mwasi ya mosakoli. Omoni nde bambebe ezosalama. Omoni mwana moko na ndako to atambolaka bien te to aza na makambo malamu te yo sakoli te namoni mwana aza ndoki bana mosusu bake mpe na banzela ezaka mpo basakoli oyo basakolaki bayebaki kosakola malamu te to bakebaki te na lolenge oyo basakolaki. Or esenge basakola avec sagesse
Parce que l'Esprit de Dieu, Esaïe chapitre 11, lobi, Eza molimo na boanya, molimo na mayele, molimo na bososoli. L'esprit de la connaissance, esprit de la crainte de l'Éternel. Tant qu'on prophétiser pendant le kuta, bien aimé, bakopeso fufu lelo, bakopeso biloko kolia lelo, bongo lobi. Et ako yeba na keyo, odo sakola makamba le kuta. Ya des choses là ndangai. Na yete pona critiquer yo, mais na zo baka parole. Alléluia. Aya zu moi si wana prophète azu moi si wana ya papa wana commissaire moi si na ye. Tatana banda kolela. Nyoso pwani po prophète wa sakolaki. Bien aimé papa na ngai. Nzamba lobaka na nzela basakoli. Mais basakoli bo bebisa elanga na kolote. Alléluia. Ko bebisa elanga na kolote. Mutu salingi ba benge prophète. Mutu salingi asakolaka. Eza guerre nini papa na ngai. Guerre nini. Odo sakola odo peta li sakoli. Bibeta beta ezu prophétie za likamba ko ezu ete. Zala na précision eloko oloba. Soko monage logo te. Loba ke na monage logo te. Soko monage logo. Yebisa muto monage logo. Loba na nyoso pona ko batu ba piquer ba crise cardiaque te. Batu ba kwa ba tension te. Yeba nenga koloba. Ekozali pamboli. Ngana mona moko na nzela bisone tolozawa bakosela basakola ke toza bandoki nzoka ngana zala ngandoki te nabi basakola ngana zala ndoki nzoka na ndoki te nzoka muto asakola ki tanenga yinisi muto basakoli nyoso batikali tala nenga yinisi basakoli pona nini po asakola ki malamu te tozoko pona koloba Nzamba lobe na nzela songe na Joseph pour ka sala mbeba te okolota pe makamusu nzamba ko l'action na songe olamuki pe bolobi na ndimi yango te. Est-ce que mutu akoza la mabe? Est-ce que mutu akoza la boye? Est-ce que mutu akoza la complication na vinanga? Nzamba zana ndenga koloba akoloba na yo numéro na biso yango na téléphone olingo benga biso obengi biso pona lokumu na nzambe. Saint-Esprit, Simbio Bengabiso, gloire au Seigneur. Tu peux nous appeler pour la gloire du nom de Jésus-Christ. À l'amuki, ndabako la tsoma kamzuke, yumoko l'amuki bon limité. Obike na limité. Est-ce que tato à cause d'andoki? Est-ce que maman à cause d'andoki? Est-ce que moi si on a pas la cause d'andoki? Oroya bandeni, sans la révélation te. À cause de la makamabe, oroya bandeni. Et rezala oye bango soki nzamba révélé yo. Et rezala oye bango soki nzamba talisi yango. L'église moko toza ko bondela ndeka tokende évangélisation. Na butu na moni mwana wana ngapa na zaina nzela na oya yepa zoya. Nzoka zaki na molimo na bato mai to milimo na basirene. Ta na zoya yepa zoya na ebisi kaka ngana sombama na makila. Directement a commis inopérable. Le même jour où lundi, na zoya yepa oya. Azoya ngape na oya. Tanga moninga kaka akomeka parce déjà azalaki na molimo ezali nzambe te pe atelemaki po ameka. Mais akokaki te po Yesu Christ azana bomoyi. Na kata domaine na basonge. Na voisin un jour na braza bano na zao kamba bazai na Kishasa baebi singai na seka une semaine baebi singa papa nzamba lobi longwa na braza zonga na Kishasa na si bango bino bano nana lobi na bino o nzamba lobi na soto ozonga na bisava merci na bondela na bondeli nzamba ebi singai nga na ebi saki bango yo ozonga na Kishasa na solo na prophétesse so bazaki na église on a pasteur kenga fona zonga na Kishasa babisinga te osade musala bia o mozonga ezate na bina pesi bino tambo sambela pona ko confirmer onga na lobi sur eza vrai to bi eza faux ba bondeli ba yako bisanga nouvelle 2 jours après babisinga nzamba ebisi biso ke sengolo zonga na Kishasa na mona esi bon omoni makambo ba ezaki vrai babi ya solo makambo lobi ezaki vrai. Donc eza ba prophétie musu ba to akopesa prophétie ba musu pe o bazana ngoluana ba bondeli pe nzamba confirmer bango message wana pe babon pe ba pona ko confirmer
enfin que gloire nyonso ezonga epa na Nzambe. Alléluia. Okozo lotaka ne na ucholoba. Okozo lotaka mabe. Eza problème te ke lotaka mabe. Eza nde message ya makambo ya vie na ondo lotango bongo. Mais eza ke mutu na Nzambe ako edo soka zali, ako ede yo enfin que omona lokumu ya Nzambe na kati ya vie na yo. Alléluia. Deuxième verset tokotanga. Eza na livre ya barua. Un roi chapitre. Oui, allô. Bonsoir. Ka numéro bengi so benga yango wanaka. Problème ezate kaka numéro benga rappelinga. Yango kaka numéro musu ezate. Okozwa ngai. Oh, merci kola pambola yo. Okozo zolota bandoto ozana mai bakangayo mwana moko azali kolota ke azana ba mai azana se mai azana sirène batinda kaye soko na moi boy soko tindi alingo kendete lokwa na mai azaka déjà sirène azaka reine batinda kaye te na moi bo soko la muki ba misala pa lingo sala te lokwa azomema lolenga komandaka na mondo wana na butu alinga ye na opeti na moi. Alléluia. Ataiko wanga nango suka nango ekoloba ke tana osolo na ye ndima ke na lota kaboye na mona kaboye na tuni ozala bezo kangolama andimi. Alléluia. Eza makamsu Nzambe akola kisayo ke ozaka na mobali abutu ndeko moko mwasi poso eleki alota tatao esika zofanda alati ye akomise mobali na butu alota ke ome a comprendre ngote. Mais na kata ndoto na bayebisi ye bolokolo mbona ngo yebisi lokolo lingisu ngate zuwa mbongo na pesi yo kene na yo bien aimé mbongo apesa ki ye elasika azaki déjà na appartenance mobali wana azaki na autorité na droit diko na vie na ye tango yebisi nga ndoto wana na yebisi lokolo apesa ki yo mbongo faut osala offrande to bondela enfin que mbongo apesa ki yo to anilango pe bien aimé tango aye to bondeli na bandiko bondela pona ye ava yebisanga ndoto nga na monaki deja sima ko bondela pone na yebisi ye na mona tata moko bona boy yenda afana commission mwasi na ya butu azolinga te yo obala bien aimé okozo za mwasi akobala ozo na ba capacité nyonso o nyonso Nzamba pesi okobala mais molili ekokoma na vie na yo non au mariage, non à la fécondité, non à la réussite, non à l'élévation. Molili ekomi so bato bazana miso molimba ko tala na kata miso basakoli ba comprendre que yo obongami obala mais molili ezolinga te yo bala edande ko muso amoni ke azu diplôme na ye sima ko za diplôme milimo ye ezu diplôme wana ekena ona mai pona koloba nini ata luki musala ya ko za musala te po diplôme na ye bakena ona mai bakena ona cimetière bakena ona zamba bakena ona monda molili balingia mona bolamu te ndeko moko pe amwasi akutana mobali moko boy mena sima okutana mobali wana avaloba makambo bakutana makambo asaki na mobali wana tangu na bondeli pona enano na moni ekaza na ba planète likolo aba sireke ba Jupiter ba planète likolo na moni ekaza likolo mais azana sena mabelelo kwa beto tambola te azana double vie sima ko bondela pona ye na bisega ya aleka na kata de délivrance molimo ne kangiye mubali wana kutana na ye alingi nini ke abala suna vinete atieye solo batu musu bazana solo ya ba poubelle solo ya monde à ténèbres o ba kineliye ya zomona kiaza kitoko azo batie pourquoi mbale wa okima ye nzoka zana solo monde à ténèbres o eza insupportable na vie na ye ato okepa ba mama batata bapesi ba forme nyonso bakopeso mais tant que solo wana ezali okofanda libala te. Alléluia. tozokende malé mpona kosisa émission na biso tozotanga liloba na Nzambe mpona gloire ya Nzambe.
et le coup mignon se rezonge pas dans Zambie. On a un chronique. Un chronique chapitre 17. Un chronique chapitre 17 Totangi. Lorsque David fut établi dans sa maison, il dit à Nathan, le prophète, voici j'habite dans une maison de cèdre et l'arche de l'alliance de l'Éternel est sous une tente. Verset 2. Nathan répondit à David, fais tout ce que tu as dans ton cœur, car Dieu est avec toi. 3. La nuit suivante, la parole de Dieu fut adressée à Nathan. Va dire à mon serviteur David, ainsi parle l'Éternel, ce ne sera pas toi qui me bâtiras une maison pour que j'en fasse ma demeure. A tomoni Nathan, prophète premier na roi David. David a dit, c'est na komi na ndako malamu na fondi kitoko. Na lingi na tongela pe nzambe ndaku. Abine na tongela nzambe pe ndaku. Wana maloba David roi. Asolo na prophète wa zaye pene na ye. Prophète Nathan. Nathan ebisie, papa, roi, sala nyonso na motema na osala no kaka. Oh, nzoka réponse wana pesaki. Ezaki réponse te sengela keba aloba na ye. Bien aimé, au cause de la mosakoli, keba na ba réponse au kopesa batu. C'est-à-dire que pourtant bato sengo toli, bato sengo directive, koloba pona biloba lobate. Zwatan, zala na écoute ya Saint-Esprit, yebisa batwana. Nata yebisie sala nyonso lingyo sala. Onzamba zana yo, bien aimé dans le Seigneur. Yaloba kibongo, mais jour lundi, na verset 3, la nuit suivante, nzamba lobi na Nathan siko, kende ko yebisa mosali na nga David. Yebisa eboye, eza yete mutako tongela nga ndaku. Bien aimé, lemso zola nangai, opesa toli na kati na batu. Nzoka tolo pese zaigi yangote, zonga kati na yo, kende ko bongisa na batu. Esika nyonso pesa ki batoli ya malamu te, esika nyonso sakola ki bien te, senga pardon, zonga na molongo, lemso zo panza ki mabala batu, o panza ki via batu, o panzi mboka. Bien aimé, soko zana prophétie même ya mboka te, kolobarte papa nangai. Fanga munoko, fanda kimia, kolobate baeba ke yuza prophète ya mboko, o prophète ya nation. Nada contre yo te posa ba, o neso se ba bengo prophète ya nation. Wane za likamuna o. Mais nazo poso ka toli, kolani sama chronique chapitre 17. Nathan alingaka pesa David toli, mais toli a pesa ki wana ke atonga, nzamba tinda ki etatonga. Abise mutako tongeza mwana na yo, mais yo te a comprendre, a zongi na molongo, a préparer biloko nyonso. Pour que ton moine na ye akopusana tanga kokola azwa responsabilité tanga kozala mature capable ya kokamba Israël ya kokamba libota na nzambe ayeba kosani azwa responsabilité wana. Bien aimé dans le Seigneur, ezali kamwa toli etobi ndenge nzambe alobaka nzambe alobaki na nzela mosakoli Nathan ke ayebisa mosakoli ayebisa David ke yete mutakotonga. Bien aimé, bakoyi biso ke mutu aza mwasi note, aza mobali note, obanite ba contre succès na ngai. Bande komo ba ningi babalana na ke pona kosuto ke pona kosukisa. Numéro na biso ngwana, benga biso après émission, tindela biso ba SMS, kola ko pambola yo. Olingo soutenir émission, ba numéro ngwana Equity Bank ezana. En francs, en dollars, numéro Orange Money eza, olingo soutenir yangwana. To comme vers la fin, to ko bondela. Zambe pambola ba jonso balandi biso. Pour le Kumunayo, au nom de Jésus-Christ. Amen. Mercredi à mercredi, que Dieu vous bénisse. Amen.